Nazalaki na copine. Olinga opone mwa biloko mwa bien awa. Yango kuna. Ba vie kaka boye. Yango kuna naleki wa te. Naleki natala soki ba ba rivage ekoti namoni mpe baketch mwa kanda ekoti ya baketch ya kano wana basi olati eza yo moko baketch yango banda yango ekombimba baketch wana nango banda yango 35 $. Moni oyo abasi oyo po soki mwasi alati madame no alati chic chic chic. Ah. Eh. Mais nga ah. Bon so nga somba nga sombela yango eh, petite moko Jenny Mbemba. Bino bozala na petite ozala na petite. Non. Emma. Mère. Boni ba feti na bino ya bolingo eleki ndenge. Ah ouais mère ba fête eleki nango bien. Tozalaki mpe na viete. Tozalaki mpe na vie na boîte moko nazalaki wana. Bon, vie mpe asala yanga etaka petit na ye. Vie wa. Perte. Bozalaki ne wa. Oh, tozalaki na boîte moko mais mère, ah, père abina. Oyebi navandi boye natali kaka père na piste. Ah, na mais ve de liste abina boye azalaki musicien to nini mère. Mais azalaki mpena na fimo mpena décodeur biso mpena biso bajeune to babuna biso. Taylor Van Damme. Donc asepelisa yanga fort fi yango. Mais fi oso namaki ayika misu paipai ya ndire mpo namoni bango mo bakende na vie na douche bazongi balule na bambanga na vie. Ah, bon tema mpe fi apesa biso asumi biso mwa bachampagne mobo wana mpo tofunde te. Mare yo fo bomba ngai na petit na yo fo bomba nga mpena. Mais vie akosaka nke yo wana voyage nzoto ozalaki no awa kaka. Emma. Mare. Oyebi ke bino boza bana mabe. Yo napesa yo nimero na ngai. Ya napesa ye nimero na ngai. Nasi nayebisa bino place papa na bino azali soki omoni. Et puis nasombela bino batelefone na baandroid ya kitoko wana ezalaka pamba te. Nasombela bino batelefone android pamba te parce que soki bomoni likambo fo ezalaka na bapreuve. Papa na bino nde aza na zambo azalaka monoko makasi. Likambo sa preuve andima te. Et puis ozokumisa mpe fille yango bazobina aza kitoko aza nini ere yo omonaki bango mpe pwani omenasa ye fille wana te. Mais mère moninga kuna na fi nde toza boye na fi tosola bien te. Bosola bien. Parce que ngai na yani tomenasaki jeune fille wana fort. Mais nzambe mère. Oyebi ke ngai aza su na confiance na bino. Te mais il faut ozala confiance. Naza confiance na bino te mpo okoma opesanga kanda. Te grand. Na na confiance na bino te. Ngai natambolaka te. Bino tokota baboite bozi bakwe nini bino bokutana na bavie na bino na baambiance na bino. Mais eloko bosala bino mbale naza dessus nango. Comprendre. Excusez nga pardon mais soki tobe tosala bongo lokola via pele biso mwa whisky na ye anga amona biso bapeti mwa mabe. Bapeti ya mabe mpona whisky. Mais nga mutu napesaka bino bambongo nazosomba bino biloko ya cher. Yo zoba mpona whisky bamona bino mabe. Po ye aza nani epai na bino? Ye aza nani? Kapete mère. Eloko nga naboya kobenga kuna tomoni kuna pesi peti wana mwasi azalaka azala bekiri na ye omoka biso toboyi tobengi yo makambo mabe. Nase na biso bino ekiri olobelangi eloko te. Nga na na mbongo na nga. Nga soki yo oza na ekiri nga naza na mbongo na na leta. Bango soki baza na baza bayanki ya basi nga naza na leta na mbongo. Na capable kotia bango place ya pasi. Emma zala mayele. Namoni bokoma obunga moke moke. So bolingi na changer bato mosusu te. Ah bino moko boyeba eloko nini bosala mpo na omona bapreuve te na omona eloko moko te. Alors il faut naluka basoda makasi bamoni bamoni na problème boye babengi bamoni na problème bazwi baimage parce que bino bosala eloko te. Nga na otravaille na pex. Likambo ya soda biso toza basoda. Tour oyo na promettre ozwa video ozwa na bafoto. Bonga na omona eloko moko te. Kama bana na salite salite bakoma osakana nanga niveau nga aza nango niveau bango baza nango te quand même. Poni kosambwisa nga boye. Est-ce que bino bokati bino kobangisa nga soki nga nazoyamba appel ya Chilesi te nde bokobangisa nga? Nayebi pourquoi nazoboya nani appel na ye te. Obangisa nga te, obangisa ngai te na eloko moko te. Ramses, d'après yo okanisa wanda okanisa nini? Ke biso tobanga ozo Non, te, en tout cas nalobaki soki respect na mwasi na ngai te nga na bino mpe binaki kosimba te. Nabaki ke no mbanda ya mwasi na ngai aza te, aza mbanda ya mwasi na ngai te nde nazoyisa bino. Ebongo aza mbanda ne na ndeni ye moto olikaki okota aza mbanda ne na ndeni osala lokola obosana. Nalobi e nasala programme. Tilisi alobi azobenga yo ozoyamba ba appel na ye te. Asaleli yo pe ba sms ozo repondre ye te. Wana problème yango eza nini? Nao yamba ye te. D'ailleurs kutu soki okende kobenga nga na cabine te, na ngai nata mosusu na yamba yo te. Nayebi numero numero ya cabine. Eh numéro ya cabine, eh deuxième numéro na nga. Bino bandumba bozanga numéro mosusu pembeni ndenge nini? Nakazo tobengi nga na nini? Numéro te ngai na yamba te. Soki nabengi eza yo ndenge na yamba te. Obenga très bien. Na ngai na yamba te. Ah oui. Ah oui. C'est vrai. J'allais pas t'appeler si. Chaque cas ko yambaki déjà. Nga na regrette makasi. Respect na mwasi na nga po ezala. Soki respect mwasi na nga te nga na bino esimba te. Oh, respect nini bapesa komi nani mpo ba respecte? Franchement. Eh, Ramso, toi moto buzoba eh. Soki nayambi bino mpe te echange bino na eloko moko te ngai mpe echange eloko moko te. Totika na. Ebo biso toza besoin changer biso. Malamu. Merci. So okati epwani tika ye aloba na ye nyonso bosololi nayoki na nga ere omoni nga na okota botika mwasi na nga so ndeni kokotisa nga na makambo na yo wana te donc ba basi wana basi batingami lokola sonzi bakoka otiko te papa omoni nzela oponi eza nzela malamu me suka nango ezali omoni ba basi wana baya badondwa ndako yango baya okota na bango baya bakota okasi akendaki na ozonga te eh? ondima teke nakokuta oyo asolola eh? merci papa la verdure obimi nga nauti mosala na ye obandi no mekutuna ngai esika nauti mosala ndenge nini esika yo obimi oyebisi nga te esika outi nini okutani nango oyo okuti nesi oboyi ta babuzo bakokipaka yango te eske nga nabimisi na ndako na yo donc nga nde naye boye nakuti ozosola na soit disant so bandumba na yo na bapic méchant après nakomi awa na banda otuna yo papa ndenge nini otimisa ramsesna aloba emoni makambo wana omoni eloko oyo oluka ozwa yango. La vérité. Mais qu'est-ce qu'il y a? Ah, tika nga kuna. Qu'est-ce qu'il y a ni? Eloko oyo oluka na ndako omona yango. Ça va, ça va, nasepeli. Benga nga ya okanisi. Ok, ça va. Merci beaucoup. Joël Pelenda. Soko benga oza dexter na ngai, tala ngai yo. Ok, nasepeli. Tomona esa bien. Benga nga osepela okanisi te. Ok, merci beaucoup nasepeli. Ça va, ça va. Joël Pelenda. Cardinal. Allô. Cardinal. Yeah. Comment vous? Hein? Eh, comment vous? Nabi yaka oh, obosani nga. Hein? Angolano. Ali kuna. Bien. Ah, omona te wende. Naza na nga. Ah, wa mystique eh. Aso parler kaka luka me luka nga te poani. Ah, te makambo nde eleki telema ebele yango mo mikolo naosasala yango bacourse moko boye ya babilo mo fana récupérer récupérer en même temps naoluka mpe adresse ya famille na nga na aza donc oluka nga te poani ah wa mystique eh. Yo olingi nga ozala kaka kuna chez bino kuna kaka na ba mbutu mbutu wana. Te mbutu mbutu omoni ba Zaïrois ba mystique. Omoni Zaïrois moko o garçon tozali na lupango. Ah, azo se comporter vraiment bien te. Yango na boyaka kozala toujours na ba camarades ya ba Zaïrois. Ok bo moi petit wana petit na PD. Eh. Omoni avenue ba ebele balinga petit wana te. Minene mais lupango pe eza eza ya famille. Bapesa ovanda wana mais ko osiama. Ah faux petit. Apeti mo bomo te ngai mo azala distance na ye po apeti mo orgueilleux. C'est vrai mo ya kovandi awa oza te trop na ye te. Hein? Oza eh mo oza musika na ye. Nazala déjà omoni ah, nalinga kozala na ye mpe vraiment te. Omoni eloko mo olobi awa na sepeli nango olobi azala pede. Ah pede. Aza pede po ani? Alingi kovandaka na basi omoni bana nyonso ya lopango wana. Ndumba wana. Nyonso kaka ya ye. Ese mutu nyonso oza gourmand ti na niveau bongo. Basi nyonso ya lopango wana kaka ye moko nde azalaka na bango oh. Alandaka bango ti meme na badouche ah. Non, koseka te po otuna nga c'est comme si hein, ezalaki obligation moko boye nazela kaka ye akota na motuka. Mais eza obligatoire parce que boyaki bino mibale. Ozo affirmer mpe encore que non eza obligatoire. Mais oui, oboyaki bino mibale. Bamonaka boss moko azokota na mwasi na ye bafandi aye bakoma maboko. Eh, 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 wana nde faut arranger parole. Mwasi nani? Mwasi nani? Mwasi na yo Tilise. Mwasi nani? Mwasi nani? Mwasi na yo Tilise. Tilise mwasi na nga? Ah oui? Bongisa parole na yo. Aka mwasi na nga te. Eh? Tilise aza makangu na nga, aza mwasi na nga te. Eh? Tilise, ozalaka nde touche laisse. Eh, asa tshwengi na okelo mawa. Aramso si boni ignorera biso boye ko? Oh. So oza besoin osepesa nzoto na oluki ye. Se ekomaka mosusu okomoboya nyonso ye asalaka mwasi wana ndako asalelaka. Ba ignorance. Kuna ezalaka verset biblique. Amemi oka na matière soki 7 7. Ya kende na ba pierre. Amemi. Te zela no. Eloko nini asalaka mwasi na ngai na kosala? Ramses tika ko papa toyebi bino ti. Olingo ignorer. Boni boye ba semblade yango sa. Asa semblade. Mais nayebaka te hein. C'est comme si yo soki oza na bato ozalaka jamais au milieu. Opesaka toujours ba raison na copine na yo. Est-ce que c'est comme ça que bazalaka na bato? Yo yo na pa marraine. Nani nazo marraine? Kasi. Ye ye kozala nga na kozala marraine ye. Oyo moto ayokaka bato te atozolobele likambo oyo eza na mabe moto aza na mabe azopesa moto wana raison. Nabongisa yo libala makasi so na marraine. Ya bobalana ko nga mo témoin nga mo marraine. Ngai Ramses nabala nabala Tilis. Eseni. Ngai Ramses nabala Tilis. Eseni. Buzoba oyo oloba na koyi papa. Eya buzoba te na beloko. Ezala tendre so osola na biso te. Non non non. Oyo basi na o. Non non tendre. Oui. Yo za tendre. On a tendre so lila ko ma tendre ba ko ma tendre. Bongo te ma copine. Bongo yango te. Yango ya. Yo na benga yo. Na benga to sono makambo na ye. Eh. Oyo aye ti na ndako na ngai koluka ngai. Mpo ato menacer mwasi na ngai. Oloba nini? Oh. Tilis na condamnaki yo te na ndako. Te. Oui, okondamne nga. Sikoyo olingai nini? Makambo nyonso tosola nde namemela awa. Ke Ramsès regarde Tilis alobaki bo aloba bo aloba bo. Aboni boye kuna mpe baloba bino vérité te mpe soki bino vérité ekomi sujet. Toza atteindre ko Ramsès. Bon, j'espère bien. On dirait to to se comprendre te mikolo nyonso. So nabengi bino mwa lisolo ekozala te. To namoni eh, faut nazwa congé. Donc c'est-à-dire que j'ai faut nakende. Ramsès, zaya na malembe. Congé wana olingi ozwa, olingi ozwa wapi? Na mosala. Mais non, te nazomona na importance ya esika bobengeli nga te nafanda. Ah. Oui, je me retrouve pas. Je ne me retrouve pas. Donc ça c'est ça ambiance. Donc ovanda na nga tilis boye, o se retrouver te. Non. Ramsès. Ramsès nga tilis na obenga yo Ramsès o rejeter ba appel na nga. Bongo. Et soki naza occupé naza na baaffaire fo na répondre kaka na appel na azolanda bana bato en plus azobalusa dossier akomi oto azolanda ngai alandaka bango na badouche papa nga vraimen esenga nde na bo vraimen okondima nga na kosala biloko ya bo ah jamais omona bo responsable papa na ye kombo opesaka yann ti yann eza koma mboka koma ezalaka ezalaka yann maîtrise mais maîtrise nde koma na quartier baye maîtrise ok wa gentil play tala biloko bongo so omoni ke akota douche ali na petit wana benga ngai baposi bakanga ye pesanga te pesaka nimero no mpo ani nga komolinga kuna ndo benga yo me bakope na mosusu mpo naza na confiance na bazaïrois te mais na sentir non bazwa mais toi différent 089 089 76 76 41 41 123 123 naso obenga ozwi nga moko tala nga nga aza moto na yo na mpe confiance mpo na yaya aza faux jeune kokipaka ye te comprendre Ah, ça va. Moins de règles à côté de bouche Eza wana na bipe o. Et sonné. Ça va. Nga na osala boye. À chaque fois problème elingi se passer nde ataka nga wana na bengi yo. Ah, obengi nga. OK. Tala, omoni. Nani na pena longwa na nga. Tala, bon kolonga eza grave te mais omoni ba gens kinois. Pesa ba confiance te. Kinois eza mutu mabe. Ata nga omoni nga, pesa confiance pona kinois. Mais tema nga nazwa tolia bien pa para na nga, ya mona bien na yo. Ba kinois to confiance te. Ata kolongwa. Kolongwa grave te yo vanda na yo mais eza siko distance na ye. Oza mobali, ya ye face. Ye aza kinois, yo oza angolais. Comprendre? Yo oza à l'aise. Comprendre? Yo mutu na ngai. Marqué nga en tout cas opesi nga conseil moko en tout cas en tout cas esali nga bien vraiment en tout cas c'est que yo oza vraiment sérieux donc nasepeli makasi soki ozali mwasi mamosusu na ngai balombaka moko solo donc osepelisi nga donc zairois oyo toyebi ya zairois apesi conseil boye mpe en plus olobi meme na yo moko mpe nakoki mpo ozala na confiance no te mais na eloko olobi nga naozala na confiance te le contraire nango eza confiance en tout cas naopesi vraiment confiance bon nga linga moto ye moko apesa confiance ndenge moko olobi bon merci beaucoup mpo opesa confiance nga linga moto moi moto ye moko apesa confiance opesa confiance merci beaucoup merci naobenga yo heure moko tosala déplacement moko mpe totambola nao mpe otakine akine ok ça va naza na confiance ne te camarade na ngai euh, euh, purda purda maîtrise eza yo maîtrise cardinal Yann maîtrise ok cardinal. Esi moto aya akota libala sans zemi na omona te eh? Ramses, koluka nga problème te, pardon mpenza na sengi koluka longo nga problème te. Donc si je comprends très bien eloko ozoloba, donc tu veux venir encore chez moi me menacer? Menace mpo nini? Nga na oye epa mobali na nga. Oye epa mobali na yo? Oui. Là où réside ma femme, eh. Madame, yo oya. Ramses, oyebi ti obambaka nga ma femme, madame. Oyebi ke heure moko opesaka nga mposa oseka makasi Ramses. So oyebaka madame, ma femme, olinga oya na nzela tilisi te. Eh, opik méchant te. Opik méchant Ramses. Basilence nesepesa nga eh. Neti kaka Mobutu aosala discours. L'autre pe on dirait ka son excellence Jean Lucien Bussa. So obwaki pembe neti ka honorable Lili Lumande. Wana mati nzoto. Eh, na moto zonga bato te papa. Kuna ba mesana soka na ba Mathieu 7 7. Awa so zongi boza na job. Oke kuna boye Jean. Toke boye tobakisi Pierrot. Yaya. Ba Bible te. Na nini su? Ezaka Pierre te. Eh yawa ba malédiction atangi Bible na kina ngwa. Na vimba na piqué crise. Oui allô. Oui. Oui, osombi déjà carburant. A expliquer que esika atikaki nga. Oui, oh, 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 oh. Oui. Oza kota bandal non? Bon, soki ozoyaki ntango magasin, hein? Arrêt moko babengaka Quado. Quado wana, okiti osali lokola ozokende entrée Mont Fleury. Hein? Omona eloko moko afungoli ya sika wana. Oui. Wrangler, hein? Oui. Wrangler Club. Oui, Luano, Luano numéro 5. Luano numéro 5. Papa, c'est quoi ça? Quartier Joli Parc. Na Montfleury, donc mon, vers entrée à Montfleury. Oui. Omoni eloko moko asali wana ya sika wana. Wrangler Club. Naza wana, yako songa na kende. Namoni wana olekisa ngonga pamba. Eh, hein? Ramsès. Eh, nini yango ko? Okokoma dans combien de minutes? Merci, 10 minutes. Ok, ça va. Eh, donc biso tofandi no awa toya eloko te ntinda ofandi ozomona biso lokola bapo de fleur batie na likolo ya table aramses boni boye ko Ramses basala nzambe Boni ko baobi boye. luka kimia na moto nyonso Ramses mpo yo oluka kimia na nga te mokili ntango yo oluka kimia to wana omemaka ba desordre partout ozokende te Ramses papa luka kimia ko papa eza nini oh toyebisaki yo deja okoti na kati ya g obima na g wana fo ozala jonquiere Osiko sona isi nongi na komi jonquiere. okobima te oza Sona bino jonquiere asko te jonquiere. biso batikaka biso te Batikaka bino te? il faut biso nde totika yo Ah. non tolache yo te papa Ah. Eh, totiko te rame de nous Boyebaka valeur ya libala. toyebi na Boyebaka valeur ya bato libala. tomona na bato babala Boyebaka pourquoi bato bakende na état civil? Ah, yo moto obala okoyeba biso toyebi donc te apprendre biso Est-ce que bike oyo osalaka ndenge obimaka na nga oyibaka nga koyiba mwasi na nga aza na droit kofunda yo Eh, Ramsès oza na problème eh. problème Oui. Ramsès mwasi na yo afundanga par rapport à quoi Donc, c'est-à-dire que mwasi na nga akozala jonquiere sikoyo Eh. Oh, tolanga nini moto wana eh, nazwi maboko nga moko taka jana eh, nazwi ya baboye naningisi ye naningisi ye apane me nadose ye nga ne farafara yaya nazwi ye naningisi naningisi ye afungwami talebi ema ifo masa masa wana okipe te omoni kinois kinois moko te confiance te ata ngai toconfiance tabi te yo oza bango te oza bien nzoka yebi te napuka mokolo akoyi na maboko afo mutu puka mokolo naolia naofula ye Nadia, bango babata mboka faut pas kosasa bango basheso ndeni te ozwi ye na carré na obeti ye tala leso yana afungwami mobimba apanzani abi yaya ema nyokolanga fo ngabi so ngabi ngabi ema aza fo mutu taka apeka nima telefone na ye abi so mena se yana obenga nga na ya wana Soki yo asali. oh eh Yo osali. abi na ya wana tomoya tala tokolia epete yana Nadia, eh, fokendaka donc yo komemi ba gauche droite te mema ide tout droit mbala moko tobenzi ye makambo towana yango mposa tokei tolongwe ya aza calme moi dire quand déjà nasi nazwi ye boye facile bakenda tu maleme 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 ti toko nasi nazwi omona boye ade abona ngai awa banga eloko eza calme yo mpe yaya koluka tokomisa so camarade zwaka eloko towana yango mposa tolongwe oza calme banga te moni mamutu akenda maleme malembe presse mabe asi nazwi ye fama bona ngai aza de awa abosu te oki yango nazwi facile wana aza mutu aza mpaya tamboka. Ayesi nga bi il faut aluka ayeba famille eza kote nini. Tozoka obanga aza kamia obanga te. Pechanga tuna na nyoko il faut na lobete fort. Eh, nga na posa twakanga mande trop na yo. Nga kutu akima nga nde vraiment. Ah, okima oko? Oh. Akima ngai. Oh. Eh, okende pa nani mutu no nani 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 Kalpana Mbemba. Kalpana Mbemba. Mwana shura Mbemba. Ayebisi ngai yo afumu. Oh, ye nde afo po mikolo awasola so bien te nde asola liboso. Asolola. Oh, po ya asolaka bien mais mikolo nde asola kilo. Yango na yebisi ko shura Mbemba. Mikolo babenge babenge la patronne. La patronne. Eh. Nakutana na ye asola, asanza. Eh. Yo pe kolatisa kuna te ko lokwa eh, pa kalpana yo latisa kuna te. Pa mutu wana nde biso na pusani cardinal. Ya ya na oze fa kubanga te masa ngai. Ada nyonga saki. Petit wana otinga kanda moko. Wave na ba mokolo ti. Ah, petit auti mboka. Ave na yo. Abeta ba petit na la cadette na lupango kuna. Yeah. Eza wana aza etali yo te. Etali ngai. Oh. Bato wana baka babilanga na nga. Baka babilanga na nga. Eloko sikoyo ayosanga yango wana abi yo olia lupangu olia na bango bongo te yaya. Bango nyonso. Te boye te yaya. Nabi bato baviva bilanga na nga sikoyo baba nani. Hmm, yoka bilanga na yo. Bango nyonso baba nyama na nga. Na ye cardinal na nyama na nga na kokanga mpe. Masana aza facile. Tokozwa pete comprendre. Banga lo te. Eh, nalela yango fort. Banga te yaya. Mwasi na nga akofunda par rapport à quoi? Oui. Po ozoyiba nga? Eh. Bota ba Ramsès mosusu. Nga na oyiba yo. Oui, naza bien privé na ye. Eh. Jésus. Ah oui, yo ozoyiba nga. Sikoyo Ramsès, ntango oyebaki ke mwasi na yo aza bien privé na yo. Hein? soki aza bien privé na yo bon soti ngai alobi le contraire ou bien quoi alobi le contraire soki oyebaki koza bien privé ya mwasi na yo mm. olukaki kotrompe mpo na nini mm-hmm. omoni commune oyo ozobetela biso ntango ya commune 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 biso mpe bapiki meshe oyo toza malgré tout kindumba na biso kosala yango mpe na commune eyebi mm-hmm. donc tozwa décision osala mosala oyo tosala yango na sentiment te tosala yango mpe toraisonnaka mpo na koevite n'importe quoi toza na pourquoi yo pourquoi jamais otikala koloba likambo oza au milieu du village et tu prends toujours euh, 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 pa, pa, pa na moninga na yo pourquoi eh, yo ntango oloba ozwa part ya mwasi na yo ti na miniti eza mpe lokola ngai mpe mwasi na mobali ngai mpe fo nazwa part na ye na okotika te oramsesi boniko no mpe betisi ofandi mpe kimia bo baozwa mwasi balai ti lokola mascara ozaka wana ozotala aboni boye ko ramses oh ramses oh ezala tanga na ramses place nzambe na ngai eza nini ah okomi hein ok Ramses na te yo ozala botongo ozwa biloko boye okomi ya Ramses omoni yo omoni yo lelo eloko olukela nga Ramses osisa ngo lelo voilà vous voyez te Ramses toi na français awa te ya Ramses osisa ngo omi moto aozelo wana yebisa chauffeur eh, aovanda wana ti olemba lelo Ramses oke te lokola obamba ngai ye na elongi ko Ramses obamba ngai ye na elongi eya problème te oke te lelo akoyeba ke wana nga lelo Tu m'appelles bien là, Ramsès. Je suis le maître de double de mer. Eh, problème na nga te. Eza problème na nga te. Omoni lelo na babi Ramsès oke te. Et pourquoi? Mpo nini? Ramsès, mpo nini bo okomolingo osaka na nga makasi boye? Eza nini yango? Omoni lelo oke te. Ka nde na babi Ramsès oke te, oke te. Zela, ngambo na oke kuna Ramsès. Na osala makambo nyonso omoni lelo oke ndako na yo te comme ça oke kosamba epa soki reine kwada soki princesse kwada oyebisa ye place olalaki place nalalaki ameleli ye nani ma chère yebisa biso transport ramses landanga eh, rams libere nga trans na nga akenda bino bozibobimbiso na bino tonga ramses pesa mbongo transport nga akendanga madame madame nini et, et je crois bien oyebi Réseau ezaka libanda na nga awa. Naosala ba sim blanche. Tilise! Tilise! Oui! Ramsès akosasa ba sim blanche. Ramsès! Ye wana azokende nga kutu kuna naza. Nakanga ye nini oyo longwa yo oza bongo longwa kuna yo moko. Ta ba yo botimba te bolukaka ba problème. Ta yaya pardon bobomana te ko bobomana te pardon je mokende botika malamu. Makambo. Oui. Est-ce que awa eza epa ba Inès? Eza epa ya ba Inès te, eza pa Inès ye moko. Aza na tata te, aza na mama te. Eza epa na ye afanda. Tokokende. Ok. Yes. Mopaya. Bonjour. Bonjour. Inès aza? Pona? Nga na besoin omona. Aza te. Aza te hein? Mama. Ines azala. Azala te. Eloko na ye kolukeli awa. Soki aza na ndako azoyoka nga. Ou bien aza te. Boyebisa ye boye, soki atamboli na mokili amoni ke asuki, azangi mibali ya kolinga, yebisa ye nga kombo na nga Nadi Sombolo, ayebi nga te. Kaka nde na nyati makolo na nga awa, bino mibale soit disant ba nani na ye, boyebisa ye ke mokolo mobali oyo azobima na ye ayaki inde inde ti na ndako avandaka. Soki atiki na mobali na nga te, oyo nga na osala ye, ako regretter vie na ye mobimba. Soit disant soki aza mwasi ya ntumba. Mama, soki bozangi place ya kopemela na ba foyer ya bato, na mibali ya bato, ah? Donc bino bovanda boye bozofutela bandako ya boye na bambongo ya mibali ya bato bokata soni te. Yebisa ye okufa nga asala maseki te. Soki aza mwasi azuma nga aza mwasi ya libala. Oyoki nayebisa ye? Yebisa Inesi wana soki azoyoka nga te mpo azoyoka nga te. Imbecile no nyama idiote. Osala nani? Ozosala nani? Bosakana na nani bino basi ya salite oyo? Basi oyo baza sans valeur. Ha? Basi oyo baza sans valeur lokola bino. Mosala bino ko détruire ba foyer ya bato. Ozotema olinga cigarette. Est-ce que nga nakozala lokola bino? Petit, MP4. Ça va bien, Ferrand. Ah. Nga pena obongama, à part ça. Normal, Ramsès. Nga nayeka tosola makambo na biso oyo nayebisaki yo wana. Makambo nini lisusu? Tosololaki wana ve Ramsès, nga na petit na yo ve Ramsès. Nga nayebisaki, nga nasengaki yo service moko osalela nga ve Ramsès, ti sikoyo naomona opesa nga ata suite ya malonga te, ata réponse moko te ve. Eza nini? Ndeka moko eza nini? Ramsès, nga nayebisaki yo leki na yo azobebisa lopango kuna ve Ramsès, nga petit na yo na mpe kaka na mwasi moko. So opesi nga place yana nafanda, nga kutu nasala buzoba te, nga nakolanda bandumba te. Ve Ramsès, nga na petit na yo. Partout nakendaka na odefendre kaka kombo na yo kaka kombo na yo ve. Nga nde na boye so otikeli nga pale wana nafanda. Nayebi te ndumba nini oyo aluka oyo akweyisa nga vraiment lokola nga demon na bango mpo bazwa ka esprit na nga bakweyisa nga nakoma mobali na bango. Te motuna moko naza nango eh, oyebi ntango mwasi aye kosenga eh, Jésus Jésus alobaki na ye nini? Eh, biloko ya kolia oyo ya bana ya butu bakoki kopesa yango na mbwa te malgre basuti toyebi ndenge ezalaki koyeba yo moto ozoloba na ye wana balongola na lopango ye aza héritier parmi ba héritier aza na kati comment tu peux bakolo lopango balongola bango bazwa batya na kati ah, bongo héritier ndumba bongo héritier abebi wana lisusu moto abetela tolo tv héritier héritier congo kaka ekomi ke nde boye mbongo lopango kabonde ya katikati mpo nini bandumba baopesa ye ye mpe aopesa bango basaka bamwe mpo vera mosusu omona boye mbongo lopango wana esala mwane vera mosusu oyo bandumba taka nde bafandi place wana mpe bandumba mikolo ya basi kitoko babanda osala ndeni bapesi ye nzoto ye kaka baosalaka bamwe kaka omona ntina mbongo lupango ekomi katikati ti bozangi mpe lupango kaka boye hmm. solution ezozwama déjà parce que euh, oyo ya mwasi oyo alandi nga je crois ye moto azozwa responsabilité sikoyo ya kokengela lupango tala mpenza nde na Obosani place. Boyebisi abosani esika. Soki na ndako na nga nakosilisa ye. Ye ayebi nga te. Nakolakisa ye oyo nga nazali. Bantumba basa salite basi bazanga ntina. Bempesi. Eh mama, oyela biso. Oyela biso kokende te. Kokende te. Oyaki pena pona biso. Osani. Eh! Buta oyo mobali asundoli. Mobali alandi bilengi kote oyo te. Bilengi te ezali ba pic méchant. Ba pic méchant nde makambo te. Eh, oyo no mpe na ba courage nyonso ya mwasi ya libala. Mwasi ya libala nini? Eh, bilenge eza bakoto oyo. Ah bon? Biso nde makambo te mama. Ah bon? Oyeba te. Eh, n'importe quoi mwasi ya libala. Makambo. Eh, mobali abimi libala mpo ani? Oko ko gérer ye te. Vraiment. To gérer yo mobali. Toluki ye sili likolo ya libandi. Boluka esili mobali na yo. Mokolo nini bino mpe bakoluka mibali na bino basili? Ah! Basi ya kisi, basi ya bademo ya monde ya ténèbres. Yoka esi biso toyebi bautilisation na bino te. Toyebi oyo bino boza te. Biso to ba Nga naza mwana le rocher frappé. Yo soki osimbaka makila nga nasimbaka Bible. Bible na nga na oyo ekokani te. Biso toza ba champagne. Oza eloko te. Oza eloko po ye. Oza na temps mokie. Oza eloko po ye. Boyebisa information wana. Information ya nini? Boyebisa na yaki. Information ya nini? Nakoya lisusu. Ah. Nakomona ye. Sepela kutu ko. Basali Oke mobimba za te n'importe quoi. Bosalanga nini? Eh. Avant nakota ndako ya libala mosusu naleki plus oyo bino Toke, kozala. toke libanda. Nakolakisa Toke bino libanda. Osala eloko te mpo okoka mobali no te. Bima, bima. Eh, Tala olanda no ye te. tala ba oyo nalekisa te odirige bana na na kati ya ndako ntango osala discussion ya betise ya mwasi asalite lokwali Tochauffeur biso mote ya moye. nalekisa te na ngai osala badiscussion ezanga ntina likolo Eh, sala, kaka sala osala. Ah, eza piki méchant bakotaka te. Piki méchant. Yo osimba bible te osimba bolingo. Bokomona. Okoki kokwaka mobali na yo te. Sonie. Olanda ye te. Olanda ye te. Vertige nde esala, omoni ba trouble nde esalaka, eh. Eh, mama ye. Chance, mpenza chance Inès aza te Nzambe na nga. Ayebisa nga biso tosimba Bible. Eh, aka na ba distraction ba Bible. Biso tosimba nde bolingo. Bolingo elalaka epai na biso. Biso nde bakolo love. Bota ba fille mosusu Nzambe na nga ayebisa nga mwasi ya libala mwasi. Aosouffrir mais fille wana aosala boye. soki Inès alembi mobali wana nga mona orécupere ye ocomprendre Inès aluki ye sili na libandi te nga na osokole mpena matoi na lolemo aolapa aolapa bote bafille mosusu nzambe nanga courage makasi mopwani nzambe nanga ezalaki héritier ekomi lisusu na ndeko mwasi wana eza bolingo Mais toza biso misato nde bahéritier te. Eh, ye Vraiment. Ramses, nga nafandi awa depuis nafandaki kuna nazozela yo. Nayebi tozoya kozwa nga depuis nafandaki na loue taxi kutu eza libanda. Hein? mingi lokoya ero te. Nayebisaki na oya yango. Nayebi nakita yango. Mais programme eza kokita 15. Nakokita 15 heures. Nalobi na oya 13 heures, naloba 15 heures te. 13 heures, mingi lokoya 15 heures. Nayebisaki yo ke eh, 13 heures, naloba 15 heures te. Ramses mère aye na avion express Siko Ramses, na comprendre pe te oyo aza mama yango. Hein? te mère natuni mabe Kanga monoko wana oyebisa yo te, telema na bima libanda. Ba-taxi Nalobi bima libanda, telema. mère natuni mabe te Nabi telema libanda libanda. express mpe ezalaka. Nalobi telema libanda libanda. Ramses, abima na libanda. Na boulot na Ntango okomi na nini yango? 4. Hein? 4. Bon, Ah. petit, to to sola. Ekomi nini? Yo na age no yo kozwa camarade ya mwana moke ya age. Aza na nani yango? Est-ce que nalobi aza camarade? Azalaka nani? Azalaka nani? Mais ta petit tozali na quartier. Jamais nga nakolinga ozala camarade ya boye te. Oyo aza nani? Mais aza camarade na ngai Ah, te. mitalaka papa na age na yo kotambola na mwana boye te. La verdure. Mbala suka na ndako oyoki. La Mbala verdure. suka. La verdure. Kotiaka makolo na ndako te. La verdure. Nayebisi yo bongo. La verdure. Bima. Tu as Bima. pris l'express. Nazongisa mbongo. Abima Pona nanu. mikanda eza po bebisi mbongo. Nazongisa. Abima. Abima nanu. Ve, nga nakoti na- Nalobi bima. MP4, tomona nini Bonne yango. arrivée, bonne arrivée. Yango wana baloba Kosakana na Eh, nga te, eh, eh, oyoki? MP4. Kosakana na nga te. Zala libanda. Bima na. Soki na comprenaka yo te. Moninga auti vraiment voyage, auti voyage na ye. Ofanda kuna ozala ata moninga na aéroport, yo oza awa La verdure. vraiment. Nga nayebaki eza 15 heures. Soki nabaki 13 heures bakuti nga wa te. Nga nayebisaki yo mpe na bandeli kobenga yo mpe na insiste nayebisi nga na komata na vol ya 13 heures 15 heures wana nga nayoki yango nde epa na yo mpo nga nayebisaki na komata na vol ya 13 heures mais Biloko eza libanda hein? Kende ofuta. Na louer taxi eza libanda wana. Mais sikoyo moto alingi akotisa biloko soki ebona obengani. Donc mwana wana ah, La Verdi, kanda na yo mpe nde ezalaka mabe.